majorité na agence oyo CFBK majorité iza na agence mususu te oyo kuka kusala makambu CFBK asari avec agence CFBK mon côté na kata mbuka mobimba na namuna agence ya boyete oriuke na owando oringoke na kamboma oringoke na makwa oringoke na oyo bandi kunangai iza na presse msute yaga na agence CFBK usumbi biye na yo ukwaje na condition moko ya kuto. GFBK est situé au numéro 55 bis rue Maloko Talangay, Brazzaville, avenue Marie Ngwabi, entre l'église Kimbanguiste et marché Talangay. GFBK, le confort et la sécurité à votre portée.